Mbote, mbote na bino nyonso partout esika boza kolanda nga na minute oyo. Vraiment, na émission Tout sauf rien oyo ekumbamaka na Meta Immortel, vraiment naza nga moko te na plateau. Lokwa momesano, naza na Suprême Gogan. Ye nde tozosola na ye masolo, tozosala na ye analyse vraiment à propos ya ba news oyo eza kocircule na mboka na biso. Suprême Gogan, bonjour. Mbote, Meta l'Immortel, boni santé? Ngai nde napesi yo bonjour, ngai nde na otuna santé, otuna santé te, po eza émission na ngai, ngai nde yo na plateau na nga. Santé na mwambe misusu, santé na kaka question réponse. Ah, tunanga. Suprême Gogan, mosala ezokende ndenge? Pepele, au calme, toujours avec l'esprit positif nde tolobaka toujours. Napesi nanu mbote mingi epai ya président Charlie Nongi Vie de Loin, papa na de Gauche oyo auti kouta Goma kala tata na Kini. Napesi mbote ebele epai ya mare Kokano depuis Chicago, Anorete Gemena, alobi yo nde masolo. Banque Mondiale, vrai exemple à suivre. Omona nga kaka mavimba vimba, santé bien. Cyprien Gogan, toza na baactualité na mboka na biso. Yanki Mpui oyo ya Wenge Musica Maison Mère autaki kotika biso, autaki kokufa. Toza lisusu na gouverneur ya Bandundu, ya Bandundu, ya Bakongo plutôt, oyo autaki kokufa, autaki lisusu kotika biso. Suprême Gogan, baévénement oyo nyonso ezali ya baactualité oyo ya bamatanga, surtout ya Wenge Musica Maison Mère, un mois après Moni Production auti kotika biso, après un mois tomoni lisusu Yanki Pui akufi. Yo, étant que journaliste, étant que moto olukaka bainformation partout partout, okoloba nini? Parce que barumeur eza kocircule na baréseaux sociaux que Werrason moto alekisi ye, que Maison Mère moto elekisi Yanki Pui. Sikoyo yo okoloba nini? D'abord, merci. Napesa mes condoléances na famille mobimba alete na biso ya Kimpui. Bames condoléances. Babi mwasi, bana bozala lese, mais famille te. Napesi kaka mwasi, bana nano, famille nakanzala ndenge moke na bango. Liwa ezalaka ya Nzambe. Nde toza boye, tovandi boye, Nzambe abeke tovanda ngana lelo boye. Mais sikoyo na Kongo awa, liwa koma koma sikoyo na famille mpe bato nde babendi yo, odaye na kanda kaka bani ntango mosusu mpo komi na lar nakomi sikoyo fo botika oyo naso navanda ne calme via bato auti nde bavoyage kala mingi, tala nde musicien. Donc oyo wanso naleyaki boye te, wana ezaka basituation ya réseaux sociaux na banet na batitre oyo totiakatiaka kaka po totemaka babase na biso. Eza clair et net na tele bémission ebele nango mpe eza na audio yango. Ndeko projet apesaki nga audio wana oyo Werrason babenga famille mpo babongisa, basola, bokaki réponse oyo mare akutu apesaki. Bapesa no transport ayati akozwa bango mpo alobi nini? Ya osaka na nga, na bokola ye, yaki esaka na nga, ayebi te nga aliaka mama leki boyo na okende ya. Eza clair, bolongo ma Werrason mpo wana to nde moto aloba deni. Faut comprendre que eza mama famille de Werrason asali eloko moko te na makambo oyo. Likolo ya lopango, lopango yango wapi? Na Bandundu. Voilà kindo ya congolais. Mondele asala babateau, baavion, babiloko ya danger, bacombe ya danger, mais biso ezalaka keno so Junior Moyowabu akomi coordonnateur, non, atuta mbongo ya salaire te. Déjà mais akoza bengi alors papa nga amona obele so ndika nga na eloko te ta badame wana. Congolais, comment okolia mutu mpona lopango na Bandundu? Kuza bien mpona bacampagne ngona aboboma sika moko makoyo ya son. Non, tokotele makambo wana toni biso tobapanzisa yango. Folofula embo bainformation na Suisse, na source. Nasepelaki namoni baémission mosusu oyo esalisami osala bilo mosusu, vérité dini na source, bamessage wana, baaudio wana oyo ya appel babengaki mpena mare akuta ya ndenge bafuti ye transport. Tata mwasi. Bafuti na transport apa ya po yango nde papa to mama na bafuti transport na po oza obligé ye alokomi asaka nanga na soko bokola mutu soko Nzambe oyo soko asala so likolo tokoma de tofuta Nzambe bokonzi makani na biso te. Mais Werrason, président Werrason aboyaki te, andimaki ke baya basolola. Wana mutambu lima ote wana moni atako andima, atako apres bamillion. Omoni ndoki susu defeka te de programme ordame junior ordame kaka ndoki su ya mwasi nde basi bobikisaka te. Wana ye mutambu kaka koboya na ye mpo to profite. Eza fort babiloko wana. Omoni culture ya Congo lelo ezokufa mpona makambo oyo. Soki lote na Afrique, na Kenya mpe Afrique, Kenya mpe Afrique, Kenya eza ba Afrique, peut-être makambo bakenya esalamaka te mingi. Eza mpe Kongo na biso awa, omona keno Gaulois apeka mwa ketch moko moke, ekomi donc guerre. Osaka na famille, balosaka koya pa paye ketch. Non, il faut ndima mwana mpo bokolo, mwana ndeko na yo te na bongi yo mpona esengo wana, mwa fier wana tomona wa ba mindele, mwa fier ke mwana biso mwa bongi. Mais komi alo Gaulois somelanga bakisa 100 000, soko na ya 20 000, alasa nini, akabela bafala mwasi. Non, même Bible elobi yango: l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Ocomprendre? Donc eza biblique. Mwasi nanga oyo nabali na bana nde bafoye nanga, même ata so alengi na propre wana, so na frère bango po mpona mobali na yo alopena mbongo na bana oyo bokola. Eloko wana, culture wana ya mabe wana ya Kongo na biso, ya mabe ya bondoki, il faut elongwa. Malgré tout, tokomona bafaux pasteur ebele, bakolongwaka bango te. Trop de faux pasteur na Kongo, balongola ngo ndenge nini? Trop de faux pasteur, okotisi ombo pasteur, bafaux pasteur, bafaux pasteur, banani bafaux pasteur? Sikoyo pasteur no te awa akakuna 10 000 ya natonga nini? Fo bakende babandu, bakesa badélivrance na babandu kuna, ndenge baka batata mwasi wana. Pasteur moko ya solo, otino mama osala na obeta 1000 $. Olino kuna otei na otata mwasi wana, pelaki ndeke esili. Wafaux pasteur, bomonaka Jésus alors tiena kokotela na mbongo te, akokende bafin fond na bavile, bafin fond, apêche bandimi, abenda bandimi oyo babonga mitema. Soki bato batata mwasi oyo toyoki awa, bondoki pene ya vis à vis ndenge wana. So pasteur wana oyo koteya bato baketi wana, kosala baenveloppe wana, oke kuna te. Mais bango mpe Maison Mère bazala na pasteur na bango, bato nyonso bayebi oyo asoutenaka bango na baprière, eza pasteur Kabundu Alesa. Ya tika, yokati makambo la prière, yokati nani mulwa nani Nicodème akana paka mongo ya solo na ndimi te. Eza nani nani paka ya solo wana, eza bagreko mwa mambala, okokonda eza copte. Papa, mama, ngai bapasteur bamo décevoir nga na bakini awa wana yebiso nga azonga catholique, nga azonga mpe basango, azonga mpe bamama mpona kulaka mpe kuna masala ngo Olivier ya maison. Tozali baservant Saint Joseph, azonga catholique mpo bapasteur baodise biso bamakambo koteya yango wana mpo okende omoni bandundu wana, makambo eza ebele. Bakongo bamboka mwa bongo, boke kosala évangélisation, otei bato, babonga mitema ya bango. O maître kaka boye ayebeli balongaka kwanga, batisaki code yeke na ye motu moko boye, so te ye mpe trois mwana nzoko moye bato balonga te, bato bakuna basouffrir kuna fort, kindoki eza makasi na bamboka wana. Lelo ya kipu yakelaka bavanti boga akeka loka baje nga bana akaki na fleur d'âge, parce que nayamona ndenge fe akomaki na ba 50, ndenge nanga te, so nake bongo kotanza to azumi. Aye mosuni. Musuni aliango na molili, aliango domona. Vraiment, bocomprendre kaka babi Guilain Asala, Guilain Asala, mon grand frère mpenza, babi plus 0033 nde Guilain Asala vraiment ya yo yango wana. Le grand saoudien Michel Levo, l'homme du moment, ya yo yango wana. Mpe sikoyo ozali concert na yo oyo toyebi biso nyonso tuna Wenge Muzika Maison Mère, matraza mpenza petit ya Wenge, petit mpenza ya Wenge, ebanda obeya lisusu te na nkombo ya Karine Mokonzi. Autaki kopublier, apubliaki na page na ye, alobi apublier photo ya Yanki, abi Yanki tobebana na biso me ya liwa te. Yo koloba nini na baoyo nyonso bandoloba mabe? Mpo bato babi lobi nayambaki Roger mwana mboka, alobi meta tosatondaki na ye koma balusaka makambo, abalusa makambo, aloba yango na nde apesa information na ndenge mosusu, mais etouche biso. Tomoni ke apublier tobebana na biso me ya liwa te. Yo etanke mwa mbiaka mpe ya makambo yango, etanke moto oyo olukaka bainformation, olingaka mpe ozalaka mpe mpona kobenga bato bachronifuati, okoloba nini? Bon, nga vraiment, normalement baquestion bakarine wana répondre wana bopelaki gaz po Karine nga aza bongo, ata asala émission, atuna makambo na biso te, mais to répondre wana so asala na conscience, Nzambe apambola ye. Nga nandimi te, sala na conscience, toyebani bien. Derrière makambo oyo aocréer lo moko ye, papa, mama, bosolo na ndako boye, atie téléphone, enregistré, aza mutu, ana mutu te. So asala par conscience, problème te, Nzambe apambola ye. Mais so asala mpo acréer lo moko derrière eloko wana, kaka nga so koganga mpo nga na boye, kangi na va moke boye, so gafe ata yo na 12 2 3 nakelobela. Okendaka epai te moko tindi kiti nzambe oyo. Donc Karine Mokonzi, kati apubliaka Werrason asimbi boudin na mapa mortadele, ezalaka même Karine Mokonzi wana. Bon, ntango soki aluka aya matanga, mpo eza mwa moko akoya mpe matanga, mpo so aye ndenge mwa kakola kobeta ye. Bon, ntango soki akosa mwa ndenge mwa ah tiens, lokola Karine Mokonzi asali bonso, abomi moto, totika so aya matanga, problème te. Mais tosala mongo na conscience ya solo, moni oza mobaliwa, totika loba bafanti ke so na finga na meta, so likambo esali ya mabe mpona meta, fona baka buso mpona non, tofinga na raison, tokeke bapesi na so ya mosala. Mais na bafi normal, boto ya bato awa nde wako personnage moko osala wa journaliste, donc akoma na palo mpena mama ofani mpe mwana makambo tout comprendre normalement. Donc Karine Mokonzi asalaka so différence wana ya kozala Karine Mokonzi ya kiliboma ya journaliste na Karine Mokonzi ya pale ya kimutu mpena ko normal, mpo azala baconfusion na mwa trop bakononoka mpena makambo ebele mpa bato bakendaka kuna. Mpo ngai babiloko wana okozwanga te, ata bosona mama normal ya tiaka telefone enregistré, eza ya faux. Donc nani Yanki Pui andeko na nga te, ya ye te, ya yo mpe te, azali fi na biso ya mosala, sans bango biso ozalaka mpe te. Donc adaye na Karine Mokonzi, na Metaki Mote, na Cyprien Bogan, na Patrick Engambe, le port de la poste congolaise, na Ifi Pan, na Junior Mowabu, tozalaka wana mpo tosala topesa information ya vrai mpona makambo ya Gibu. Donc so Karine Mokonzi asango par conscience, coup de chapeau à toi. C'est que Nzambe ako comprendre qu'il faut quand même mpe achanger lequel jour mpe elandaka lokolo, mpo eka bozalaka na nsima mpona osalaka mambo oyo asali ebe publiaka na page na yo, tomonaka ndenge olobaka. Cyprien Gogan, Cyprien Gogan, merci. Tozalaki na ngambo ya makambo ya miziki, tozongi sikoyo. Cyprien Gogan, tomonaki na terrain ya Ekanka na Yolo, tomonaki présence no ezalaki wana, tomonaki présence ya président na biso Masumu, oza président bacomédien nyonso, oza président na bino bacomédien. Mais on dirait na makambo Masumu ayaka so eza likambo oyo ezali bacomédien et tout, présence ya Masumu ezalaka wana, mais tomonaka présence ya absence ya bacollaborateur na ye, bato oyo bakolaboraka na ye vraiment bazalaka mingi te. Suprême, yo okoki koloba nini? Bango na mona ngo yango normal, parce que ata biso baye nde bazala bango te, echange bango mpe eloko moko te. Donc moni kongo ataka motema mabe, moni bato kanisa bajini na sambo bako faut soutenir yango, parce que NTPC eumeli eza mpe balikala nti bango baloko bape bakamera na RTNC, bango bapambino balinga kotika mosala te, bajeune baya po bango wana baolia kwanga bien nde NTPC ezali komite ya bantu, bakomite ezalaka komite wana kaka wana kaka te. Kasi mpo bamona komite, bazomona groupe oyo ya kotia te, ya komona bino bapeti boza surye te, bapeti bolingi kolobebe neti Gogan. Gogan, yo okopolaka bango atuma ntina pozo question, c'est parce que jour wana mona déjà ozali kosilikasika, nazali mosika na kamera naomona yo, mponga mona nasimba ya bilili jour wana naofilme na mosika, naomona yo ozotomboka, ozoloba, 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 ozoloba. Sikoyo mwa aire moko bamaîtrise bamona peut-être boza vraiment, bokomi vraiment fort te, bozangi maîtrise, bakopesa bino balongwa, batikela bino poste, bamonaki bokobebisa eloko bango batongi quoi. Maître Limodel, na lobanoko eza faux, parce que neti nga bona tête na 2001 kaka na bureau elombe, toza bacours ba mise en scène mpe balule na baluka na déjà, parce que baka 3 ans nga moko akenda Matadi, amonana te, ekufa te, ekufi tonga alongwe, nazwi groupe epene déjà pendant 2 ans, ekufa kaka songa alongwe, nayeba video nakomi nkela na nkela esali sisi mokili mobimba. Nga lelo nabimisa moto ya mokuse obobongo benga pardon nkela, c'est grâce na mpo nakomi film wana, ocomprendre. Donc batango mpona ya kodirige wana epeka ndenge na kodirige nanga association, toloba bango boye, bayebi ke ebimisaka lar makambo wana, so biso toyebi kotufe bango, so bilengo apres babenga sese apostile, kasi apres balongoli lisusu. Balongolaki ete bango bapesaki bacritère oyo esengeli na motu. Eza bêtise, pardon, eza bêtise. Bapesaki critère wana après, mais bazwaki bongo baposte avant te, bamoki asali campagne na te, tozala na bureau te ya pele lupango mobimba, lelo asali eloko, asali eloko boye, biso tosepali, bato basepe nango, eza motu kobundisa tant ezalaki te. Basali campagne ke azwi lupango mobimba, aosango bureau, atie problème, atie na bapublicité mpo bafutaka salaire par mois, nde eluki baproblème mosusu. Otiki place ya likambo oyo tozimba tout touche. Po biso toza eglise, toza na bureau te. Nga ezalaka biloko loba te, nga na moza clair, okomona bakina biso esalisema balicencie, babetaka licencie te mpo bazwa mbongo wana ezava okota cachot te, aute makala bazwi mbongo na poste te to bamoniki alumaka motu bango balingi nde nini, batia yo na bapose bango badirijaka na nsima, bakomprendre yoka, bakomprendre ke esaisai ape na bisobe na ye, bavideo na ye oyo koyekola koyekola babani koyokela mpo batia mwa poids. Donc bango base retrouve susu te. Bodo avanda ngo na biso te, ngai na mpe bodo avandaka te, nga namona bodo na baka nanga te, nga na retrouve bodo papa quoi. Mais bodo mpo akweyaki na bacritère, babaki marié, oza na lopangu. Eza stratégie. Bodo omona après président bodo ezalaka ye mwa dimanche kaka touche mwa pamba, ye balingeli makambo wana te, batiaki kaka po président asalisa ye, après yo okotika na yo. Bato bakotika place wana lelo te, bakotika na bango lelo te. Ngai ye modele ye bamboka papa tika tofanda po ilo mpe bodala tati akaki makambo wana, atiaka mwa akanisa place tomona sika sasa apesi mwa kandati na ye. Bomona ya modele. Mais oui, tomona te ke esika apesi mwa kandati, mais tomona oyo bamarcha bazotambola makolo ti bake. Omoni nga na lelo mo lelo papa Mayindo akufi, tozali na réunion, bato baosipole nga na kotia boye, nga na kotia boye. Tomonaki Pululu Shiko, moto na ngai ya kati abi te na place asa 30 $ akoki teke président na mona nga apesi service ya sécurité, basécurise bembe. Tomoni sécurité ide biso tous les camions ba matin na bakara bafumi babiloko wana, ele un plus na makambo sasa eyaki boye, atuki kaka eloni ezanga ote bango bapia cinq feuilles apesi. Toluka bato, omoni nde basekaka avantage, balaka avantage malamu, moto avantage abisa mona avantage, tomonaka asali yo moto avantage te, osala te mamoto boye funi yango wana, yo na moto avantage te, osala yango ma moto afuta asala na ye, tomona ata avantage basalaka moko ya bien, tomona asalaka mwa bien ke yo moto avantage te, mobimisa lolo omo malonga nde babengaki bato bape bamédaille awa na 2017, oyebi solo bamédaille or na bavelo, bamusicien, bato tout. Biso totone pabanza kokola bakufa mpe azona bayanga te, totuna question bana biso abi faute na nga te, biso tobengaka bato bakonzi na bino basala liste bao biso koprime mo bana liste ya 39 personnes, tozosala bamusicien bazalaki 212, biso 39 personnes eza na Kongo awa, ezalaka bakali motu ndenge kali alengi ndenge kani bapesa asala nini na Kongo, azwa nini na Kongo awa, babengaki kuna te, asala nini, bapelaki ebele. Oh, prêtre wana alela moto, moprêtre, prêtre asalaka te, asala bapile basibesa, bapeke ni médaille or ni lo. Tomona ve Joski auti apanza pour na chaise roulante, batindele bi po baprime po bamisi bareconnaître ye. Mais biso awa basete bazali na poto, bobosa basete babiye bazwa danger na po basete wana. Mais yebisa ngai, tomoni kalingana na bazala bona basala bapublicité bamboka, okomprendre, ezali eza clique, bakolongola bango lelo te. Tozali marche santé awa, totie ba 5 $, ba 3000 francs, oyebi masolo wana, omelaka mai, omelaka mai. Bino bomelaka te, parce que nga namona basponsor nango, basponsor ezalaki ya nini, mo ya mai, sponsor mosusu ezalaki ya namona na camion ya Bralima. Nayebi ke okonona ndenge asambla, mais toyebi ndenge tomelaki eloko te, bakisi mpe kokai nango te, tozalaki naso debout, tomonaki bandola Bralima. Jamais sponsor akoya kocouvrir eloko moko boye sans apesa mbongo, c'est impossible. Mais tomonaki yango kuna, tomonaki ni mai ni sucre, kutu bakisi ekoki nango bien te. Yebisanga sikoyo, liclique wana baotravaille baosala nini? Mamana ndimanga tokanisa Jike Masamba atobakaliaka mbongo, mais tomona nde apesa baballon lelo, mwasi ape Ludunga fo azonga koteka na wenze, mwasi ya papa chef, okopa mpe Ludunga fo ako bana na nini, ose rappeler susu. Kosala ba 11 ans, 12 ans. Ye talaka ngai na yamba mwasi ape Ludunga fo na biso na nga, ayenga namona bapaka kwedi kala kaka kute. Année passée ezalaka 10e année na ye ou 11e année na ye, tokendaka kuna. En tout cas, félicitations na Chaka Congo, namonaka présence ya Chaka Congo nde tozalaki na ye banda na ndako ntina cimetière, Chaka Congo nde azalaki wana. Azala kuna. Mais bacollègue na ye ata moko te. Siko Chaka Congo, Chaka Congo bamenasaka ye. Boyebi yango, mais okasala biso tomona mpe bapreuve tangible. Tozalaki kaka na mboka ya Mayindu, bumela kalama te, babiloko ndenge na kermesse, mais faut ebembe ye wana badécorer mpo bakoma kombo na ye na tema abenga mise mpo balonga eloko wana. Mais amoko bakombataki lelo awa na makambo yango. Donc biso batepe mokokalo oyo bokozwaka biso te na baréunion wana ba ANTPC, parce que tomoni no clair makambo oyo toluka te. Nga na comédien, babenga bacomédien, bobenga te, tololuka nini te yo? Sikoyo le problème eza nini? Osandera nani na association te, osandera kuna te. Sikoyo omoni baidée oyo ozoloba nyonso oyo oloba, soki ozalaki motu moko membre effectif na kati ya association, omoni te ke neza mpe ntombo epe otomboli mosapi mpe olobi oyo eza mposa na yo. Mais au lieu ya kolobaka libanda boye, nga na préféré bokende bosandere na association, ezalaki. Nabi l'immortel, natika na apprendre oke ngai nalapaka monoko na nga boye mama NTPC na matanga mpe sans souci. Nalobaka mpenake non, nga mama NTPC naoya nango mosusu te. Nga azalaki membre, so bapatrouille mpena bien na babiloko wana ba 2008, 2007, naza na makambo wana na basala na batenti na motu. Biso tokende mission na mazala na Igor 2 minutes, napesi mbote na mosika mita bana na bandal na cave pa émission mpona mama NTPC, baporte parole te, koma makambo masolo mambala. Biso nde bato toyeba makambo wana te, bango na bien mpona makambo ya boye tokutana. Soki toka makambo kena boke kuna, ba bato kuna bakoponaka bino. Est ce oyebi ke nde tofandeka awa na makambo etoleka ya nini, ya discours ya président ya République Kabila Kabange? Est ce que bacomédie bakendaki lisusu? Bato basandroa batransport babengaki yo, babengi nga, bakobenga mokonzi ya bango ofo bomarche mpo bofinga bato mosusu. Babengi ye sikoyo oye so nga so babiloko wana ete okozwanga te moto mpongani nga boye navivaka bien. Naloba ngo mbala ebele, namuta matolo te, muta pasi te, navivaka bien na coin na nga, na chez nga, na normal. Donc soki bolingo eza place wana te, okendaka te, kokufa un jour. Omoni nga bato balobaka no yo olobaka trop, budaka bato. Oui, nga Saint Esprit, nga soki mona oboya motu trop, seke molimo epesi nga azala noza fort. Nga tozalaka na osi na budela mokoni nano te. Donc bavie na biso baza fort. Lelo tosali AMCC, Herman Kasongo Molimo président. Pour la première fois bana mama bandi na Congo, pour la première fois basala élection libre. Omona ozala élection libre, bana baboye bana na Congo, élection libre esalama na AMCC ya Herman Kasongo Molimo Ebeneze. Élection libre esalama nano na Congo te, bama théâtre moto sango moto asali makambo eza AMCC, Herman Kasongo Molimo Ebenezer. Toza na match na tokanisa le 28. Pour toute information, Masamba afuli biso, atiti na mama match, mais est-ce que Masumu akima biso na victoire yango? Masumu akima biso na victoire, yo yebi yango bien, tozala bino. Alors Masamba soko azwi biso, apesi biso honneur. Suprême, suprême, le problème eza nini? Comment bino bokoki koya kosolola na mutu? Bino bokoki kosolola na mutu boye na bacaméra? Ayebaki. Non, alobaki yango bien ke azalaki informé na ngo te. Immortel, totana Masumu deux fois liboso kuna na salle na ngingi esika répétaka, abe biso rendez-vous ya marche na mai te awa akei tosolola, toya na nini na babenga nini, inter matongi. Toyaki epa vie na restaurant na bacaméra, batrépied na mabuku, topesi ye mbote, tosole bonjour papa, toye abi bomata likolo, azalaki ya 20 yango nde bacaméra. Kasi eloko ebangisaki yango. Non, bomata tant que responsable okima mpo wani yebisakolonga bacaméra, toza caméra, eza raison te. Tozala makasi, toza makasi te. Balakano vie wana akita na atiki no car te, ndenge avanti atiki gar okende boye papapapa, mais toyakia toseka mpo journée wana aki wapi vie oyo totaka bachauffeur ya Dakar ademaraki logique. Masamba apesi ANCC valeur, bakontinue bakozala place wana, atie ANCC na valeur wana, match na ye tovandi mpena bapola ANCC. Yo lingaka eza ya nini? ANTPC nakomanga pakosuko ya nasandi plateforme pakosuko, nakomananga kuna kuna mamezala nango clair. Donc ngai makambo ANCC na bino, Masumu babono baza ebongani na bono kovote bono pwani nakomi na critère nini? Avant nanga biso te asocial te, tozala ni place moko te. Ngai namona nanga toza match de santé, président mobimba. Ya association, ata mona na mutuka, marche mataka na mutuka, ndio mwana bamarche na mutuka eza orgueil, na mutuka eza orgueil, eza orgueil. Masamba fuli ancestre na fula fuli masamba masumu akima biso na victoire, akima biso poa, akimi biso Herman Kasongo Molimo Ebenezer, mon pote, mon ami. Balobi novembre kala mingi te koyinda wana, président Herman Kasongo ya ANCC na te nga na te ya chaîne nongo tu jusqu'à quand naza coordonnateur ya chaîne na ye HK Télévision, naza acteur chef et pas Vue de Chali Nongi. Moto akomaki elanga na Congo, c'est moi moto afula mona principal moboka père apesa. Bafula en tout cas eyoki eza na émission mobimba suprême, parce que nga nayoka mpe mutu mosusu alobi ke non, akoma nkela yanga suprême akomi ke nkela yanga. Aza te nafana na vidéo na ser afai na Limete na bar, naokomande film boye, apesanga baidée na ye kaka biso mbale. Après six fois oyo Matete abuka wana, aya korejoindre, toyeka trois. À part bango, Nono Fuji ayaka wana na butu, akende ti kolala. Donc kela na maison futu Nono Fuji goko na bana na njili mpo balalu na kimi epepaka mpo na kalavu na bana mpo balalu naza monte espace ti Limete. Nga na boye mona naloba boye, soki oyo motu makafela mpe baboleti bitumba balimi na plateau nakabona moto ajo jour Jimi mwa. Yango wana baprésident, yango wana président Masumu aboyaki na ye le aboyi na bamicro, akimaki. Bino ozali na raison na ye. Vraiment tokomokoma na suka mpona lelo, tokomi vraiment kochuter. Vraiment, Suprême Gogan, mot de la fin na yo mpona émission ya lelo. Mot de la fin nanga ezali bana poto, bosoutenir toujours Suprême Gogan wa bino, bosoutenir AMCC, bosoutenir Chipe Masamba. Tokanisa babiloko, basoutenir yango wana. Babiloko wana mosusu etikali wana eza babiloko moko boye ese kufa nango deja kala ya kosakana te. Bosoutenir, tokanisa Jipe Masamba, ANCC, bosoutenir Pakosiko Anosanjo. Donc ngai momo antp, botuna nango kusu kelo te, nalongwa nakoya nanga susu te, parce que bakende kuna mambongo kuna jour wana. Ntango parle de asala discours, bato bakende benga biso, bazolaki biso, basalaki liste 100 $ ya transport. Nana kanda kozala te, nayaki mpiaka jour wana fin yoya combien de fois, fin ya combien de fois, 1 8 bazongo oyo na suka wana bazwi balasi otokoma makanda pambapambala. Gogan etin ngai te makambo wana, pakosiko wana, pakosiko. Vraiment ezalaki nango mot de la fin na ye, na kati ye mwa mokie, na kati yo mwa moke mpo basutengeli yo mo par cordon suprême. Mais yo ozokumisa, tokanisa Jupe Masamba kote ope lisusu okumisi Shaka Congo, mais Shaka Congo alobi ke tokanisa wana Jupe Masamba ayiba idée na ye, eza idée na ye. Wana soki eza bongo, bakesamba bango na parc, afunda eti afunda bakesamba na parc bongo ngane conseiller na bango. Mashaka Kongo aza mokolo. Kasi bango bazokumisa bango festival na misala basalaka. Siko okoki koloba nini mpo na ke oza toujours au milieu? Naokumisa bango, Shaka Kongo asala mosala ne bien mpo landa yabe makambo ye. Masamba asala masamba, tomona yango bape babano. Mais soki Shaka Kongo amoni ke Jupe Masamba amoyibi, ayiba idée na ye, akefuni na parc basamba na basala. Shaka Kongo, so omoni ke non, Masamba ayiba idée na yo, kefuni na parc na bapreuve, bapreuve Masamba kaka nekana tokanisa okopa. Donc mpe Shaka Kongo nakokose yo vie bokota na babêtises oyo otelengako trop. Masamba aza motu oyo aye mpona kolonga biso bapasi moko toza na motu, toyali kokemba. Lelo Masika akufa, antpc bakenda kotala mimi, tomoni te na bale 1er août. Combien d'années de bana Masika akufa? Combien d'années? Masamba akende vers mer, Masika basololaki, basali makambo. Omona kenda futi koma antpc, totikala tokanisa antpc mpe kufa na mona mokupo na ngai, namona ngai ntina nango te. Ezalaka nini? Ezalaka lelo yango kamera. Vraiment, merci mingi, merci mingi, Gogan, Suprême Gogan, vraiment, merci mingi. Message na oyo eza lancé, ba internaute nyonso bazolanda na minute oyo, bayoki message. Vraiment, nga akoki kokóma na nga na suka, mwa basalutation soki ezali. Bakaba te, bato poto bakaba susu te. Donc bambote ekomi limité, mikotema no pesant trop, no bokan trop, ekomi limité na baka bajunior moyo wabula bakoko sainie oyo namona awa, tokabola mwa verre mona lemba solo Jimi mpe azala nona bwaka ye, tokabola mwa verre babi eki simba masolo, toleka bakala mingi te. Cordon nini, appel nini, appel ko kala mingi te. Omoni bino bato ya net, bon wana otuni wango te, nana kala bato ya net presque tout osala bajimeliko banaya te mpe buzoba ya bien yango. Appel ku tosala ya bien, appel junior mowabu, toza baéquipe biso toza wana. Donc bajimeliko na bino ezanga babêtises kali mokoda bunda bani. Namokuze Mike Lokamba, Mike Lokamba so fils poye balongoli ye te, bakozalaka sens te, bakozalaka sens te. Donc Appelco ye, tous les badanet Appelco ezoya avec force, bokokamba bokoma danger na Appelco, parce que biso oza wana. So wana muta fille, wana muta musicien, wana nani na mama net, bosalana nde bozala na bamati bino bamusicien, bozala kuna awa na mama bata mitu bata bamusicien te, kobudaka pamba pamba, ozobude mpe bwale. Nayebi te, napesi kaka mbote ebele epai ya Banque mondiale, natikala kaka na ye na mikili wana, bambote ebele kaka mingi te. Nakutana na Angola, donc bana Angola, le 20 juillet bokana na Angola avec Banque mondiale na makasi ya masolo moko na bomi na mwa moke nazoya Lwanda wana, topinche pinche na bino. Le 20 nini? Le 20 août nazoya na le 20 août, topinche pinche na bango. Merci beaucoup à toi, mère Agogan, depuis Chicago, Anolet Genera, bambote ebele, Alifi Wivine. Bosabone na Universel TV, Universel. Vérité Universelle. Vérité Universel TV, bosabone awa. Donc tala baplateau ya boye, aleluka o maître John fo ndoki, bozalaka boye. Merci, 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 vraiment. Merci. On est acquis suprême Gogan, vraiment. On a pesi mbote na bareve na nga nyonso. Baoyo nyonso balingaka ngai, nga mpe nalingaka bino mingi, vraiment. Wana namoni so ma tante chérie Magi Beta Mofosa na kati ya Canada, na biso bambote mingi. Bon séjour à Kinshasa, Biemo Kuka, la Parisienne. Bon séjour à Kinshasa. Nathalie Kalonji, maman bonheur, yo wana, maman Biumba, wana quitté de la salle, maman chérie, ya maman bien yo pa wana biso bambote mingi. Exposé na biki boza ebele mingi. Vraiment Guylaine na sala, Guylaine na sala. +33 Guylaine na sala. Ndenge bapati yenga, bapati akongo mo musée moko mwana journaliste ta ye azoya kofanda epai ya Jibe Masamba, epati te azokune bato oza nani, oza nani siko? Vraiment, on comprend les suprême Gogan. Yazalaka bongo, babi touche à tout, babi lelo ezalaki touche à tout, asimbaki partout, atouche bamusicien, aye na baconcert na ye, aye na baconfrère na ye, ayeke na bacomédien, donc hein, asimbaki partout vraiment. Nga vraiment nasuki na nga awa, vraiment napesi kaka mbote na le big boss maître John Motema, mare Misha Misha, vraiment napesi yo bambote mingi esika oza na yebi tozolanda nga na minute oyo. Babi Geni na pendeki passeport rouge ya yo yango wana. Irene Basaladi, Irene Basaladi, mokonzi na bango, respect.